owi kant à moi votre servante shike media tv je vais très bien par la grâce de dieu bandeko euh, na ngai nakanisi mpe bino bisika nyonso to ezwami bino boza malamu donc voila bandeko tozongi topartage na bino ka nde ezalaka kaka ka nde tolaka bino kaka qe soki ya kopartager monani bandeko na nga entouka tozangisaka te koya kosolola na bino bandeko Tozengi sera t'o, to y a toujours. Alors, ceux so qui ont tombé, hein, ceux so qui vraiment ont tombé pour la première fois, n'a, vidéo n'a biso, Je vous demanderai seulement de vous abonner. Abonnez-vous massivement, gratuitement. Et ici, si vous ne serez pas de qu'on si, en tozongi vrima mobimba ka nde ezalaka kaka bandeko nanga ah miniature na nga deja bozomona epuis video na nga na tie actrice na biso na nkombo ya le ya ndaya babimokili tour atour bandeko nanga jour Eh, par jour mikolo ezokende makambo mpe ya kitoko ezobotama na bavie ya biso bato na vi ya batrise ba na bacteur na biso entoukas lelo oyo naye kobetela bino lisolo ya le ya ndaya oyo asepelisaka biso na maboke naye amemelaka biso ye mpenza ainkarnaka barole ne comisedoi le ya ndaya

résou pour lakele namemeli bino vidéo na ye oy mona mpenzake eza ye aza na se ya tou efell la ya ndaa na poto eza teke toya kokosa bino olala estceqe boko comprendre lelo nazu baappele bato bautu nayango lei a ndaa na poto te leya ndaa na poto te boboti kokosa boyab yo ozalaki na le ya ndaa mpo lobaki aza na poto te les gens vraiment lai ya ndaa na poto azopolae nae kosala videoy nazoconfirme mpe nazoréaffirme balobaka bongo a koyebisa bino ele ya ndaya na poo ndeni boondima tele yandaya apoo do po le ya ndaya ke oh. kende poto fo bamonaka ke batinde na délegatio moko boye mpo bino bondima okoma bafoto ale ya nda eza circule partou na facebook tiktok everyway ma ya sellemen de gen oy batiaka dout olala la andayana poto bandeko na nga botiko sa boye photo bomona ya tor fl wana aza mpenza na tor fl ya poto ana poto bandeko botika boyeco oh, la andaya tindelanga na ojubandimake wana poto tosaelanga idéo <laughs> ezwa eh, eh, so bino ta ayana poto bomitungisama na bino te lelo oyo nzambe akomasalela baactere na bactrice na biso grâce particulier toloba bongoa eh? parceque lelo oyo pekomona actere to actrice pe abongisi mpe voyage na ye na poche na ye mokoezate keasenga aide na est na nord na sd na lo west le andaki ye mpenza poto naohe naye bozomonake lelo bactere na biso bazwa evoluer na e evolue. ndenge na bango senfat de, de, de lajour aisa e biso esengo lolenge oto omona bactere na bacterice na biso baza e evoluer mpe asali mpe mosala ebele atourne mpe ebele alobi te cete foisci nakende kosereposer cete foissi nakende kopema akie mpenza vacance yes le anda ake vacance bandeko na nga akosala plus oumoins trs semaine bomona aozonga kinsanca akotikale na, ki na poto eh, te ake vacance mpo na bino babonenayebkebolela e ya ndayaatnabeaoeyanyatbngama otakekaajuste pour quelque semaine pour votre information akozonga naye kinsansa azozonga hey! akoumela na ye te la anda alobi nayebisa bino akesala juste deux a trois semaine azozanga kenda ofuta ka nyongw a miso bandeko na ngai hey, ake e akefuta nyongo a miso afuta pe nyongo a miso aoke na ete o babelgique oboybo aza ka esika za wana na paris bandeko

ote soki bato bake poto bakenda kaa na valse moko montediaadnaazaakikaa naootoyatsdlaasmn pe pour votre information poto ya dinana akendaki kotika nde mwana naye akendaki vacance séri yabonane wana vwala

epesana yango polemike te bandeko esika e, ba y polemike te totiana biso mpe polemike tee na bavalise soka abokontac e, o yale azalaki na t vals na moko ya moke obi faso na seki nalobi te biso bakongole toapena na milimu yacontrole toyebi mpenza kocontrole nzambe alola

tkafelicitationnanala patrona musala kitoko ozosala ezomonana miso ata lelo bakobundisa yo me musalana ozosala no mama sia toyebisa yo bafrui ezali lelo sitomonabatrise na ba, biso basalana bel bazevolue makasi bamsibazobala bocontredire nga ba, te bato babala kuna ebele wi oui? bamsi ba bazovoyage bazozonga ntuka isayabiso esengo akozala na mama lokola ayobela atakoto teke yo nde moto faire voyager lea mais organisation kaka soki moto asalaka na ye kuna ke azo sorganise na ye cest vraiment possible avivre eh? bien cest vraiment possible pe akende pe azonga pe poto parceue aza salarie ah, basala kuna bama basalarie na bango bazwaka salaire na bango ya kitoko oyo keno cachet mpenza bazwaka ango ya s00 matata ya s00 mindondo je vousdi la vérité alors soki moto yo moko aza organise omonake akozala na ye bian bozamona akepe po to korelexe olala leya ndaya batika oyaya batika omamonda ya mama tolele o ya tro epi tozelo kaka oke okay, o enjoy na yo enkore yo mpe olinga foto yaya meozano nde motu a matalanate toyebelena matalana te pardon oozala <laughs> ah, no motu amatalana te me foto nde olinga yango dong enjoy vi nyonso yango oyo ozwi moa acweke na yo eke epesameli yo moa moma ya kooyage eh? ponikooyage te epesameliyo pe okefuta mayongo amiso po anikokefuta nyongo amisu te esalaka bien kitoko makasi to toomono boye ntoucas safait vraiment de bien bacomédien ba, bozalaka na organisation na bino ya bien bokoévolue e na bino epui loyo na osɛnga bo, mosusu bozala na bomoko mpe parceque si vous êtes vraiment unis vous alei avancer plus loin oui vous allez vraiment avancer plus loin ceux qui côtoient Kanizali et que Bolingo Pezali en tout cas bo les Boso Makasi beaucoup plus en Afrique les bo, so mobiles mais avec l'aide de la paix mais beaucoup les Boso congolais parce que Bolinguesa zali, bon Moko Ezali beaucoup les qui bo plus en Afrique so bo pour avancer et le qu'on est très important beaucoup en Afrique les Boso vont de Kongolais beaucoup en Afrique en toukas ekosala to na bino moko nay bacomédien bien biso tozosala just osabinmosala na biso pardon ya komemela bino banouvelle nyonso to ezoleka na gauche ezoleka na droite biso osalaka just bulo na biso ya koya susu koyebisa bino ke oyo bato bazokomaka so wana nga mona azwi bacommantaire aza na poto te aza mpenza na mikili ya mputo eh, na minute aolya baambourgèr soki mpena bambala ba bafruit eh, bapoule ba mayo aoli yango bamisgale ba, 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 ba ya poto wana aolya yango kitoko bomona teke chaque jour aokekanga okay, bafoto eh? olala congolai congolais, congolais.

bomonaangotrane asalaka le yanda aza bosas nde toloba bongo na lingal mibali baboseur bongo mwasi bocomplete kaa kuna abosaka naye kitoko bino bomoni ata maboke to film ebele asalaka akoki ozanga na film moko mibale ma misatu te azangaka mingimingi te elleest toujours présent na musala na ye aza toujour wana leandaya aza toujour wanaoaatanaboonaammaumoomalamu le, lekimoko ya malamu tolobela poto naeyokana wi bandeko bosala baanalyse

nfosn osala musala osala yango bia donc euh, ozalaka yozalaka mm. yo na bapolemiki tomonako te tolele for na bmissio apambalapambala koya na te soki yakolobela eza nango te mashiri fanda na yo parcee bmission yango lelomi kotumba bazamba na kati ya youtube jepréfère garde kutu tadinité ofandika ndongo ofanda bongo Eh, ata na poto soki olingi osela émission eh, soki omoni ke emission eh, yango ekokréela ba, mwa babindondo toloba kaka eh, maale ya ndaya na biso mamo international na biso fana na yo calme soki omonike émission eh, ya polemique evité

maboko yango ntano bosalaka na kati kuna bozwaka pe bariske nini nyonso wana tolingaka koyoka bavana ba badsaana s tolingaa pe oongoporko olingaa olandapo omonibiso tomonaabinoaaat boiyniayaayaisso

wi oui, nasola nae vimen kalala ufo e, ou d fois omonike tosololaka de temps en temp te tozala vrimen encontact naye chaque fois te meis soki aleki na émissio abeteli mpe biso abingana akendaka tornage rtel mais papa na ndako akatelanga ar ya kozonga ndako biso ah, pe toyokaezalaka nde boyepamaandaya

makamwaka mpenza bino bacomedien ba ba bukona mambo ebele akoyebisa ba... biso, biso na si baémissio na bino bokorelate biso makambo ebele biso toyebaka te na nsima bakamera na bino ya oujor de makambo akoyebisa si ma so biso oyo eleka na nsima camera suko biso toyebela ango wap soki boleki na baémissio te e nos artr nos atre

oza moni eza kaka te moto aleki na analise bandeko mboko eziki na nsima moto asali analyse bato bayoki kanda moto aleki kaka émissio ya pamba ecrée beémissionete 150 émissionnete no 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 ondi no asa sa doit sa arreter makambo wana boya akobetela biso masolo na bino boza oyo bat oy tolandaka bino

boutique à ma solo va vie privée ma ni na labine ma comédien on en a pas besoin franchement ni tinga pas besoin t besoin t ya kabeta ma na yo et coussalo bien ma case ha bête solo na yo oh lala vous êtes star ma ma bête ma na bangou balo balo vie ma star te oui parce que star allez interview

tozalaka na biso toyeba vi actrice nde ye moko aloba to acter ye moko aloba tozalaka na biso te bato baka kocreele bato ba, ba makambo franchement tozala na beson nango te komediemokomiloba oyo y azalaka bato balandaka bango esala kitokoolala hmm. tosueti ka mabon séjour na yo leandaya entuka nzaa balolabombayo kokende mpe kozonga

Hey, avec mon cœur bandeko na nga bokende kosabone bosoutenir belacho na abonnema na yo na visionnage na yo na gme na yo nde ekosalake actrice na biso aévolue akende plus loin mpe na minite oy na no, obetela bino masolo bandeko na ngai toza deja na filme na biso ezokota kala te kala te kala te vraiment tozala focus na filme bandeko na nga totika distraction focus na filme ya biso ya siki ezokota bandeko nanga namonaki deja afishe ezoprometre afishe kaka ya pamba epesi daya posa kotala afishe elenge yakosakana te soyon nombré na même heure to enjoy together

bakopo eza deja wana oyo nga nalingaa komela na nga boyo ezali champagne ezali maya pie ezali oyo nga nalinga nanga bate te rouge eza te vere eza yaya tobakisa pena citro kaka na mesa ayambela nyonso tou eza na mesaya bandeko nanga ezelaka biso zelaka biso tokoma alors Kalamingité, Kalamingité, film, à puisse au quota, puisse tous la table, tous les tous là. ensemble tous se là. hein, et comme ça la caca, waouh. Donc voilà, on a su qui s'est engagé no ah, on a su qui s'est vraiment. Ceux qui ne nous abonnent, t, Té! t, té, té, té. de vous dire abonnez. Abonnez vous abonner, hein? abonnez-vous abonnez-vous ici massivement pour vous inciter. abonivous gratuitement en toucas ici bokosepela je vous assure boksepela awa biso zero mafingo oyokango te zero rand oyokango te biso analyse nde analyse eh, information nde information biso awa makambo yakitoko maka, oyo okotukala koregrete te opona sabone awa tuvas regretter aucn okay, abaregretaa ah, te au contraire sok osabone okomaoloba eh, kala wana nazalaki wapi kala wana chaîne oy nayebaki yango te koma yo moko oregrette <laughs> bosabone vraiment bokosepela bo na bosani te napesi mboti na nga na mama juliene autrema pele mair duble na kati ya afrique du sud Ah, mboka mandela napesie mbote ebele mbote na mo -no maire double en tout cas o zala bien o zala bien, -za -bien merci -si mpona soutien na yo ye vraiment mpe aza vamen Abonné fidèle Nabiso, à Zalagawana toujours pour nous soutenir. chic médiation, TV vidéo, nous trouvez à Zalagawana pour Nabiso. En tout cas, euh, merci mer double, tout droit de mon cœur. Nabiso hein? ça là pour la chaîne YouTube Nabiso. Donc voilà, Natty Kibino, vous allez bien, na coups la prochaine vidéo. À la prochaine occasion, ceux qui n'ont noué son zungité, bien sûr, nous y reviendrons par la grâce de Dieu, partager avec vous aussi. Donc, je vous dis déjà au revoir, à très très bientôt, bye bye, see you next time, team, bye bye, bande de bossana, cloche, y a notification. C'est vraiment très important, ma famille. Beau bon, cliquer toujours sur la cloche de notification pour qu'à chaque fois, Chic Media TV a proposé ta ma vidéo en ligne. Vous allez toujours notifié Donc voilà, je vous dis bye bye. See you next time. Ah, la meilleure chaîne du moment. Chic Media TV. Abonnons-nous massivement. Chic Media TV. Hmm.